Merci papa. Bonjour bana nzambe, bonjour papa, merci kopesa nga liloba. Bana na wayon merci mingi na bandaki eza témoignage nazopesa. Na bandaki ba mama banda koyemba na kombo ya papa Eli, oh yes, papa Eli azali nzambe. Ngai na kati na ngai na bandaki komitungisa. Ngabi po anini bazoloba papa Eli aza nzambe. Ifo baloba nzambe oyo aza na kati ya papa Eli. Ngai na bandaki kolinga ndenge wana. Na bandaki komitungisa mingi. Sikoyo jour moko nazobondela. Nabondeli. Na suka na chaque prière na ngai nayebisaka nzambe, napesaka ta na nzambe, nzambe lobela ngai sikoyo. Nzambe apesa nga grâce wana ya koutilizaka nga mpona parole prophétique. Ya moko nabondelaka apesaka nga bareponse na bapriere na ngai. Ko jour wana nabondeli natiaki ata kate na likambo wana me na nazeli sikoyo ntango ya nzambe alobela ngai, nzambe aye kolobela ngai Eli nzenza c'est moi Jésus Christ de Nazareth. Ebimi na monoko na ngai ndenge wana ngabi banda jour wana vraiment nabandaki lisusu nalongolaka doute nyonso nazalaki na kati na ngai. Ata soki bamama balobi ye nde Jésus Christ na banda kozuba siko amen. En tout cas nalongolaka doute nyonso na kati na ngai, nandimaka vraiment ke papa Eli nzenza ye nde wana Jésus Christ de Nazareth. Wana ezaki ya prière, wana nde ya liboso. Ya mibale eza témoignage mpona sante na ngai. Banda na bala nazwaka posa ya nzoto te. Jour mama Chantal atémoignaka mpona babiloko ba mari de nuit na femme de nuit, etongisaka nga mingi. Nabengaka mpe papa na esplikaka ye. Papa alobi tokobondela, abondelaka mpona ngai, alobi mela mai pendant 7 jours. Na banda komela mai wana pendant 7 jours. Na 7e jour avant nalala nayoki nzoto na ngai, nayoki baposa moko boye, donc na comprendre te ngabi ngabi sikoyo bafungoli ngai tosisi prière 7 jours ekoki sikoyo nakomi koyoka baposa nzoto boye en désordre, etongisaki ngai mwa moke. Après nabondeli nalali sikoyo nalali naye kolota, naloti sikoyo nzambe azolakisa ngai eloko moko neti balo ya bilamba, ndenge bakangaka basinga wana balo ya bilamba. Sikoyo namoni ngai natelemi nazomona balo wana. Sikoyo namoni papa Eli aye alobi bopesa nga sizo nakate basinga oyo. Sikoyo akati balo wana basinga, alobi on te libère, tu es libre. Nazolanda scène wana abi alibere ngai nakomi libre, naye kosituka na ndoto nakomisi nzambe. Sikoyo nalamukaki nakei kose soulager, nazongi lisusu ngabi ebanda kotungisa nga ngabi sikoyo balibere ngai, sikoyo na bando yoka sikoyo baposa yango en désordre boye. Sikoyo nalali naloti lisusu ndoto mosusu. Na kati ya ndoto wana ngai nazoloba Seigneur Jésus Christ. Sikoyo nazobenga Seigneur Jésus Christ aye alobi yaka sikoyo na fixe eloko wana. Eloko yango abanda kobenga yango abi malade yango apesaki yango abanda kobenga yango na abréviation ID. ID wana ngai nalobika eza désordre. Po ngai naza infirmière, sikoyo ai wana nabanda koyeba te ngabi nakoluka yango. Sikoyo alobi fukama nabondela mpona yo. Nafukami abondeli mpona ngai abi na fixe eloko wana sikoyo ekomi bien. Naye kolamuka lisusu eza na kati ya ndoto nakomisi nzambe. Ngo nabengaki papa na esplikaki ye, alobi mama nakobenga yo. Sikoyo lekaki mikolo ebele ngabi ngai nazalaki na susi wana ngabi papa ifo abenga ngai. Avant-hier na banda kobondela nayebisi Emmanuel apele papa abenga ngai po abondela mpona ngai, mpo nazwaki lisusu rêve mosusu concernant kaka délivrance na ngai. Rêve wana nakoyebisa bino yango eza na banda kolala namoni neti toza na kati ya assemblée tozobondela. Sikoyo neti séminaire balobi baza na baproblème baleka liboso tobondela mpona bango. Ngai nalekaki te, ngai na kati na ngai nalobaki naza bien, naza na problème te. Sikoyo tobandi kobondela nayoki neti mopepe moko
memi nga ebwaki nga liboso kuna place bazobondela mpo na bato. Ezalaki na servante de Dieu moko aye abandi kobondela mpo na nga. Abondeli esili, me bato bazongaki, nga natikalaka liboso babi ya bino esili te, bofanda kaka wana babondela mpo na bino. Sikoyo babengi bato mosusu baya kobondela. Sikoyo nga natuni servante de Dieu abanda kobondela mpo na nga aza wapi? Balobi bademo oyo ezalaki na kati na yo ya atakaki ye aza kuna afandi azoka bien te. Sikoyo na liboso wana ezalaki ba serviteur de Dieu misato. Batuni ngai olingi nani na kati na bango abondela mpo na yo? Nga nalobi prophète Eli. Nabi prophète Eli. Sikoyo prophète Eli onga nalobaki namonaki elongi te, nalobaki ka prophète Eli. Alobi bon, olingi oyo omona bademo oyo baza na kati na yo? Nga nalobi oui, nalingi namona bango neti toza full boye, tokobondela biso nyonso comme ça bakolongwa. Sikoyo prophète Eli onga nalobaki naponaki afandaki abandi kosambela, nano atelemi kobondela mpo na nga te. Après namoni demo ya mwana mwasi moko ezoya liboso, eye na cheval, nyama moko boko neti cheval, ezotambola pembeni ya nyama wana, ezoya liboso na nga. Ngabi nde demo oyo azalaki na kati na nga. Demo wana eye bala moko full nyonso ezalaki wana ekomi neti paralyse, makasi ya kobondela lisusu eza te. Sikoyo ngai nakomi kobondela nga moko, nazobondela wana demo wana azalaki na eloko moko etangie na likolo neti manioc oyo toliaka. Sikoyo ngai nazwi neti libanga na bamba ye na kobondela wana, nazobetela ye libanga, mbala moko ase dédoublé aye epa na nga akangi liboko na nga na nsima, azongisa yango na nsima mpo liboko esila makasi na kobwakela ye libanga. Nabwaki libanga ake liboso akangi yango kaka ndenge wana. Sikoyo ezalaki na pongi, pareke na banda kotia makelele. Sikoyo mobali na ngai alamusi nga abi ozosala cauchemar. Naye kosituka papa Eli abondelaki mpo na nga te. Donc nayokaki mabe ngabi nalamuki balongoli demo oyo na kati na nga te, papa Eli abondelaki mpo na nga te. Donc nabanda komitingisa mingi, nabandaki kaka kobondela. Sikoyo lelo na papa Ali atindi message nakomi kotanga, nasilisaki te namoni ali nakomeli papa ngabi papa oza na minute nalingi nabenga yo. Mapepe ayabi benga nga, nabengi na tosoli na papa yango abondeli mpo na ngai. Témoignage yango wana. Merci bana na Nzambe. Alléluia. Amen. Kembo na Nzambe. Amen. Amen, amen. Kembo na Alléluia. Yesu. Amen, amen. Kembo na Yawe. David. Alléluia. Amen. Alléluia, alléluia. Merci ko ngana lingi avant ngana loba na lingi opesa conseil nini na oyo Nzamba lakisi yo. Conseil nini yo kopesa osauve pe ba âme oyo ekui okosala nini opesa biso conseil nini mama? Bon, conseil na kopesa na obanda nano oyo ya kombo ya papa Eli, o papa Eli aza ye nde moko Jésus Christ de Nazareth. Bandeko na nga totia doute ata moke te. Nga na banda kotia doute, me Nzambe aye kolongola doute wana na kati na nga, aye kolobela nga moko, ye moko alobeli nga abi Eli nzenza c'est moi Jésus Christ de Nazareth. Totia ata doute moke te. Papa Eli c'est lui-même Jésus Christ de Nazareth. Bato mingi bazwa ba vision wana, bazwa ba témoignage wana, eza kaka po to confirmer lisusu ke papa Eli ye wana Jésus Christ de Nazareth. Lobi wana na bandaki komitungisa nazobondela ngambi Jésus na lobi Emmanuel, rappelez papa abenga ngai po aprometaki nga akobenga nga. Bandeko lelo papa abengi nga na tongo na komeli abengi nga abibenga nga. En tout cas nayokaki esengo munene ngabi Nzambe oyo soko lobeli ye mbala moko ayanoli. En tout cas papa c'est lui-même notre Dieu. Na ba témoignage na nga oya santé na nga nabondelaka bandami eza eloko ya lelo te. Ça fait
20 ans ke na bala, même 25 ans pour mon na bala nazaka un problème wana. Mais c'est pour la première fois Nzambe alakisi ngai ke naza ya kokangama. Mais mutu aye kokata nga basinga wana eza papa Eli. Ozomona Nzambe oyo tozobonda ye wana papa Eli. En tout cas tomipesa na papa Eli, toyamba ye, tondima ye na motema na biso mobimba, azali ye nde Nzambe na kati na biso. Yango kaka nakoki koloba papa. Alléluia, alléluia. Amen, amen. Nkembo na Nzambe. Nakanisi eza très important parce que bato mingi tozozwa ba perception, nazozwa ba perception même na niveau ya mariage na nga nazoyebisa bino solo nazotonga do mutu te nazozwa ba perception mpona likambo wana ya elinzeza azali Nzambe ndenge boyembaka wana ndi bino mpe bozoyemba ngo na kofabrike te mama Lola aza te bozomona ngo oyebi mutu fo alongwa na bomoto akota pena na Nzambe ndenge Nzambe alobaki bato baza komikotisa banzoto na bango na kati na bango oleba kotisa bonzambe na kati na bango. Lobi avana kene na mama Marte lobi naza na mona na nga pe andima nga makasi me lobi alobi na nga na Marc soki 124 ezoloba bakoloba que Jésus azali wana bondima te, ne croyez pas, n'allez pas. Nana bi oui ya solo eloko wana pe nalobe nango mingi nalobe nango mingi menga bi me yo vraiment Nzambe azolakisa yo pe oza pe temo ko pe koteya likambo yo mais sikoyo eloko nini napesa nga na kolemba koteya bino te na kolemba pe koloba te nalobi bon natuni kaka question Jésus alobaki bokende kuna te bondima te ke Yesu aza kuna n'allez pas. Alobaki yango avant akufa to après ya kokufa na ye. Tozala clair. Alobaki yango avant ya kokufa na ye ou bien après ya kokufa na ye. Alobaki yango avant akufa. Donc avant kata molimo na Eli, pourquoi m'a-t-il abandonné? Alobaki yango avant. Mais tango ye akufi. Tango asekwaki. Moto nini ya liboso oyo amonaki ye? Oh Marie Magdala. Ah, mais Marie Magdala amonaki azalaki na vision te. Marie Magdala amonaki en personne physique. Angaki simba ye. Alobi na Marie ko simba ngate pona no nazongi na la perte. Physique. Est-ce que tu dois comprendre vraiment que tu as une confusion la parole? Après que moi, nous sommes à Marie Magdala, à mon Samaganana, à mes disciples, 8 fois, dans le chiffre d'alliance. Alors, baki na tomanini, yozo ndi mate, yako cha musapina yo pa inga ba Christ. Yako cha musapina yo awa, omona keza nzoto langa yango yo. Comment bozo yeba liloba te? Comment bozo yeba liloba te? Bo kotisi liloba oyo bino moko bo fabriquer pour bo dégrader papa na ngai. Mais non. Ce qui a zalaki esprit akoyi koloba na tomate yako zo musapi na yo oya kotia awa. Comment? Ya misato na yebisie Jésus azongaki pa le père ndenge nini. Azongaki bazomona yeboye avant zonga ba yebise tu vas restaurer le royaume. Albi ce n'est que le père qui a l'autorité. Mais tant que zonga, bazomona yiga zonga. Bazomona yi ndoto te. Bazomona yi boy. Comment tu comprendre te? Ya misato namine na kokoe koloba na ye. Il faut tester l'esprit, soit faux okota na mozindo ya parole oyo yazoloba. O yazoloba azali mwana Nzambe azali Nzambe. Il faut kokota na mozindo na ye. Il faut méditer ye. Ndongo boti mwana ye sikoyo. Okomotala mato ya mwana. Okomotala couleur ya mwana.
to medita kabana azwelongi ya papa no azwelongi na yo te azwelongi na nga mama tozo méditer mwana ndenge ayesika. Comment vous ne méditez pas Emmanuel? Wana nde nayebisaki ye te nazoloba ngo nde na bino ntango boti mwana si mwana yesika te awuti na libumu me awuti monde mosusu me mwana wana siko fo méditer ye mwana nanga couleur mwana nanga za kilo nini 3.7 4 kilo 2.7 ozolinga oyeba mwana wana ndenge aye. Faut écouter la parole. Et puis tout le va bien. Na répondre qui est. Réponse c'est ça yango. Tant que Jésus a loba qui yango. Est-ce qu'après ça qui temps? Après ça qui saison nini? Que oyo nazo loba ezali na saison oyo. Na saison oyo ekozala ndenge wana te. Parce que na Bible ezoloba, moi je vis et vous vivrez. Vous me verrez, mais le monde ne me verra pas. Beaucoup monanga, nandoto kaka te, beaucoup monanga ipo yazala ki physique. Beaucoup monanga d'esprit kaka po yazala double projection. Donc azana musuni, azapena molimo. Mazala ki na chair l'air azolo bango. Double projecteur quoi. Ozomona. Elo nangina lobawa. Tanga zoye bisa bango. Si bazomona ye. Tant pas couché, assez peu. Si bazala qui n'a mais à comment qui n'a forme mususu, a changé ma apparence. Mais yako simba ye, oko vivre ye. Au façon n'est pas le père. Ozon n'est pas le père. A kozon a skona sanctifié complètement. Yamwende Emmanuel aye a pesa biso nzoto wana. A komisa biso na kacha mulimo wana. Emmanuel a yoko bimisa biso na kate cimetière. Na kate cimetière batu babiki baza pendabo babiki. Mais bazoze le sauveur a yoko longola bango cimetière. Amema bango na mukili mususu. Mwana mwasi nga na mona 14 ans, 12, 14 ans, très belle. Oyo na sala ki tour na cimetière. Oyo mama ya liboso na mona ki alobi pona nini nazo nyata tombo na ye. Oyo mibale bazaki bato bakufa me balamuki basekwe bazali likolo ya batombo papa yako nyata batombo na biso to ligio papa yaka ngana bino ya osane kuna nazo kende mwana muke ya ba 12 azola na ngai papa na mona ngai mwana kitoko ozata na poso ya mukili ote bilamola ti ya kitoko ndenge mwana yaka na simbi eboy ya mwana moni pa ngana na bino mingi nana lobango te yango no moni ndenge na mona kabino na kitoko ozala mobali ozala mwasi Seigneur pazolo bangwa ozala mwasi ozala mobali ozala bébé ndenge na lingaka bino epai na eza folie ndenge na lingaki mwana wana ndenge na mona ki c'était extraordinaire nazo tala te kitoko cher ozana ngo nini cher ozana mengala zotala mutema na yo kitoko na yo sanctification na yo nzamba changer yo tant nazo sona yo nazo linga yo mingi nazo mono za beauté nanga nazo mono za cadeau papa nanga pesi nazo bomba ngote na yebisa ka pebino na linga bino mingi soki nazo sona na moko na bindenge nazo loba na yo ndenge pe na loba kana bana nzambe et tourner donc ma bête mais na côté charnel naza kuna te talaka ngana lala pongi te naza leno so musala côté charnel ozana wutu ndenge ne kuna kuteza lisusu te ozomona mais eloko nanga molimo akokisa volonté ya nzambe na mabele à partir ya Congo Israël. Bon siko nangi na loba boy Jésus alobaki yango na moma ye akokufa batu bakosela ye makambo te ke na mona ki Jésus o azalaka kuna ezalaki une période de 3 jours que je veux reconstruire cette maison dans 3 jours. Je veux reconstruire cette maison dans 3 jours. Tant on va kangi on va nous beta ye ba biyo lo baki o reconstruire ndako na 3 jours. Reconstruire là mais ba ye ba ki ke azo kende ko reconstruire ngo. Donc tango ye akufi hasa ki sutuna mukilo te akende ke na se ya bakufa.
kuna nde akendeki mpe kosikola bango, akendeki mpe kosikola bango na 3 jours. Na lere wana moto moko akokomona ye te. Personne ne peut même rêver de Jésus-Christ. Il est parti, accueilli. Mais dans 3 jours, ressuscité. Marie Magdala a joué qui grâce. Marie Magdala a joué qui grâce. Yamona Yesu a yelele na bana basi. Parce que c'est celle-là qui a eu la grâce. Yakomona papa na ye maître na ye. Yamona on a nini Marie Magdala encore pour restaurer aussi l'église qui prend le symbole d'une femme. Pourquoi encore Marie Magdala? Parce qu'il va restaurer son église au Congo. Il y a un Congo et une image à moi aussi. Congo est comme une porte et un dako et un Nzambe. Les 3 jours là, c'est le moment que Dieu a fait le miracle de Jésus-Christ. Comme je parle tout le temps, lui seul s'est ressuscité. Personne, lui seul s'est ressuscité. C'est resté comment? C'est l'esprit que nous portons. L'esprit et le pardon, s'il vous plaît. Mais il y a esprit, promesse, na pardon. Il faut pardonner. Il nous a pardonné. Anyokomaki, Ozan Esaïe 53. Dans la ndenge na tindela ki ona mukili. Na jiraka l'air parce que vous ne croyez pas. Mato inabino etonda ndenge maman Martha Monique basinga singa na kata libumu na ye. Il faut maintenant le rédacteur, soit le sauveur, aya ko kata basinga wana. Ozomona nde na pesa ki explication wana. Preuve nango na Bible ndenge tozotanga à tout le temps. Jean 16 verset 12 et verset 13. Tango kokie nazana makambo binga koyebisa bino, mais ce n'est pas le moment parce que beaucoup ko supporter yango te. Nazana makambo koyebisa bino, mais ce n'est pas le moment de bino. Il est avantagé ye aya ye dani akoye esprit comment toi akoya mutu. Il est avantagé que lui vient le consolateur, le deuxième consolateur. Ozomona. Mais à parler avec toute vérité, vous voyez bien ou bien, en ce qui concerne les péchés, la justice, le jugement, il vous conduira avec toute vérité. Venir. Il vous parlera de toute vérité. Aujourd'hui, il a mentionné le tabernacle et le tabernacle de Dieu, la vérité. Le tabernacle, c'est la vérité de Dieu. Le tabernacle, c'est Emmanuel, la parole. Dans la parole, la vie est là. Emmanuel, Jésus-Christ est en lui. Il faut te comprendre. Il faut te dire makambo malamu. Il faut te dire malamu. Ça fait 12 ans dans le ministère. Et puis, ministère, na combien d'années? Na ministère, depuis na zongaka, na yaka, ça fait 84 ans aujourd'hui. 84 ans aujourd'hui. Est-ce que vous comprenez le mystère de Dieu? Hein? Emmanuel a eu la vérité de la Bible. Prêtre mon côté, écriture zawana. C'était les 3 jours ya kokufa na ye. Nde mutu akoko komona ete. Pas un prêtre wa mona kiango. Non. Sans naissance. Nakanisi na naissance na ye ba orthodoxe. Ba mona naissance na ye mais na ba moyen matériel. Pas dans la révélation. Ba Éthiopie pe ba yebsaka ngai. Ba orthodoxe ba mona kango le 7 janvier. Mais biso tozongo na date alliance. Pas l'esprit, pas le calendrier grégorien, pas le matériel, ça ce n'est pas bon. Mais quand même, va supporter biso va témoigner pe biso que Yesu abota makina le 8 parce que on va le 7 et ça a différence de jour moko. Donc peut-être mais va ça na cercle na biso.
Ozomona. Donc, nde yamona, eloko na photo le belango mingi, likambo mama Martha moni, na likambo yo mwana na biso tunaki, c'est mieux fatuna, nazo bisabino po, et kokoza le loko eko peko tungisa yo mingi. Non, nous avons explication en bien te, on dit que papa za Emmanuel, mais motema na e bundisaka yo l'air nyonso. C'est mieux otuna olongo la fardo wana. Ngene expliquer que ndenge wana. Bongo soki yeso balobi kuna zali kuna bondi mate n'allez pas. Bongo nani aoya ko sauver mokilo yo. C'est une question simple. Maman samaritaine na Bible alobi tozelaka Jésus oyo akoya ko sauver les sauveurs. Maman samaritaine na Jean nini eza na Jean 4 eza na verset nini tozelaka les sauveurs akoya ko sauver mokili. Jésus alobi nini c'est celui-là qui te parle, le sauveur. Est-ce que bomba ki yango? Mais le sauveur a lobby na kozonga lisusu. Na kotinda Eli akoya. Mais c'est lui-même Eli. Ah. Vraiment. Bolanda tama lobo tozo loba oyo comme nulle part. Et à part ça, vous êtes aussi les témoins. Comme maman, nous ne sommes pas témoins. Et ça hasardé. Vous êtes des témoins. Nous n'avons pas le vide à belé. Joseph a joué un témoignage, me balé. Mais Elinzeza, à part yé, Azana Bana Nzambe, Oyo pe baye. Et l'homme son n'a sabino avant que na maman Martha. Et l'homme n'a sabino. Tout y va bien. Nazolo ka documentation moko prêtre moko américain a koma kike. Batu bako ya ko régner na royaume ya Nzambe, ce sont les enfants de Dieu. Na yete so que c'est na sabino. Na lobaka toza bana Nzambe. Royaume o bino bozali ezali règne ya Jésus-Christ. Bana ya Nzambe nde baye ko régner na royaume ya Jésus-Christ. Vous ne serez pas des petits devant ce monde. Nazo répétons, nasonelango lelo na passé Jean-Christ. Vous ne serez pas des petits, même vous ne connaissez pas écrire. Amen. Amen. Vous aurez des responsabilités. Alléluia, alléluia, alléluia. Amen, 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 amen. Yahweh Nzambe na biso. Merci papa. Nzambe azotala mukanda oyo bato mundela tangi bato. Mukanda ya mwana nde bomi mokili oyo. Bango bato baza ba docteur mpona nini babomi mokili oyo. Satanique. Ozomona. Komona te ko ngana yebolo ba français te, na yebi lingala te. Don't worry, na lo bata na anglais. Komona pas cité na so yebisa yo. Munoko yo yebi yango na yo osalela musala na yo. Munoko yo yango na yo kosalela responsabilité na yo. Amen, papa, amen. Nzambe asalaka minoko. Amen. Kembo na Yesu, kembo na Yahweh, Amen. kembo na Yesu, Amen, toyambi yango amen. na Emmanuel. Papa, c'est la vérité. Vous êtes l'auteur de toutes langues et l'auteur de toute sagesse et de toute intelligence. On appelle ça un exemple matériel et spirituel. Moïse a yeba ki kolobate, mais Moïse a kokise ki donc mission d'ailleurs. Nzamba pese ki yeba to ba supporter ye. Mais Nzamba sa kotala Moïse, Nzamba sa koloba na Moïse. Amen. Moïse a yeba ki kolobate. Moïse a yeba ki kolobate, mais Moïse a fait son travail. Amen, c'est la vérité. Israël en Égypte. Et ça pour kolobate, mais ça pour Nzambe a lobby kokisama. Ce n'est pas pour lui le biso, munoko yo l'équipe biso. Non, non, ça n'a pas oh, non, ce n'est pas ça que moi je suis venu. Moi je suis venu pour la mission de l'Éternel. Ce n'est pas pour la langue. Langue c'est langue. Amen, amen. Langue est allée à la communication.
Mais ngata on a solo la na nzambe na nga, na solo la na ye na ba façon ebele, na mupepe, na mbula, na ata soki na ta bazo solo nga na zo bazo solo nga, na audible kaka te, na audible, na mbula, na mupepe, na moto, nzambe bazo solo na ngai. Na mabela bazo solo na ngai, na balango bino bazo kola te. Non. Hein? Oza nzambe papa. Amen. Amen, Nzambe amen, kotikala amen, c'est la nzambe. vérité. Bolo bakamino Amen. kona bino Amen. kuna na Alléluia. mikolo. Oyo biso toyebi te. Ozali nzambe. Le Seigneur des Seigneurs. Ozali nzambe. Ozanzambe, Ozali Ozana, Oza nzambe kotikala nzambe. Kokanela yo. Oza nyonso na nyonso na nyonso na mokili. Amen, amen, amen. Naina lobelo moko po kimaka te. Naina lobelo moko awa. Eloko nezo bundisa biso mingi na kati ya royaume ezali nzamba zolo banangango awa. Ezali Satan azobebisa bafwa na bino. Pona musuni oyo. La parents trompe. Omona mutu pena atémoigner mutu pena ndimi na ye mutu pena azoloba makambo solo azo témoigner makambo nzamba azolakisa ye. Mais Satan azobundisa foi. Azobundisa foi. Nazoyebisa bino solo. Mais ce qu'on faut tout na question, tokosala ndenge nini pona bafwa na biso Satana a découragé biso te. Parce que makambo tozomona ona misu te. Tozoloba ona foi. Mais zoa ta évidence, zoa quelques évidences. Na yo moko yo botami na nini, obotami na parole. Ozwi famille na yo na liloba. Liloba o tozana ona royaume tolobaka ba évidence. Nzamba lobi. Makambo ezoleka na mokili mobimbo yo. Ezali mutu moko azosala ngo nzambe moko elinzeza. Nakobomba ngote, mon père a parlé ça. Bato ba critiquer na kati liloba pa lobi oya kobundisa ye na kolongola ye na mokilo yo. Parce que bato baza mituma kasi to le cœur de la pierre yangona tango zo yele le doute mona na biso oyo elonga Christian Satana bundisa ki ye mingi mais nzamba yebaki ke ye aza lokola apôtre Paul na foi mais Satana bundisa ki ye na likambo foi nzambe pe alakisi ye awuti ko pesa ngai révélation mona auto tanga fallait na benga me pona suitante na ansata prochainement a ko révéler biso message wana ngondi makenga na za mwana nzambe te mais Satana bundisi mingi pardon mais ti nzambe aye ko mema ye vraiment na vérité nzamba memie na vérité lelo aza ko tonda makasi faut faire attention hein okoko linga royaume lobi okoyi obimia aloto linga te loko na sama wana photo bundela po Satan aya ko dribbler bato ninga dribblaki Eve nanani na kesiko na mama Marthe po révélation na eza munene oya kombo ya Yesu wana ngana osala ba commentaire te ye moko assassin li commentaire na ye oya moni nga kuna na slinga ko sala commentaire te bobenga nga nzambe to Jésus to nini eza na kati na bino bozana expérience wana ngai na kosala commentaire na oyo ezali vie na biso ebika ozomona omoni mama Marthe fongola micro na yo omoni na kenano na oyo eza mutuya bandela biso lisusu mwa muke na oyo yo ozoluka basambelela yo bandela biso lisusu oyo boni mwasi moko azaki likola cheval bandela biso nano wana po intercession toza nango mission eza yango wana wana nazalaki na kati ya ezalaki neti séminaire tozobondela sikoyo batuni bato oyo balingi babondela mpona bango to ngai nalekaki te mpo babondela mpona ngai mpo namonaki ke naza bien mpo na ye komona neti mopepe moko ye komema ngai ebwaki ngai kuna liboso place bato bazalaki oyo bazobondela mpona bango apres servante de Dieu moko aye abandi kobondela mpona ngai
abondeli siko seanse wana esili oyo bamosusu bazongisi bango me biso totikaleka place wana ifale sikoyo basala deuxième prière oyo babandi deuxième prière wana nga sikoyo natuni wapi servante de Dieu oyo abanda kobondela mpo na ngai balobi te bademo oyo ezalaki na kati na yo ebeti ye makasi yango afandi kuna azokoka te koya lisusu aza kuna me awa eza na baserviteur de Dieu misatu oyo baki kobondela olingi nani abondela mpo na yo yango nalobaki nalingi prophète Eli abondela mpo na ngai sikoyo nalobi prophète Eli abondela mpo na ngai prophète Eli atelemaki te mpo abondela mpo na ngai abandi kobondela nani ye moko apres atuni ngai alobi olingi omona bademo oyo baza na kati na yo nalobi wi nalingi namona bango comme ça ndenge toza ebele awa bato bakosunga biso babondela tobondela ensemble mpo balonga siko entre temps naye komona siko liboso na ngai demo wana mwasi akomi koya na cheval na ye pembeni ko era akomi koavance bamoko fule nyonso ekomi paralyse makasi eza susu te era azoavance wana bato bakomi paralyse sikoyo ngai nakomi kobondela nazozwa neti libanga nabwakela ye entre temps ye aza kose dédouble aye asimbi ngai liboko asilisi ngai makasi ya force oyo naki kolanse nango era na kolanse yake liboso ayambi eloko wana nde place wana mobali ngai ayaki kolamusa ngai. Amen. Omoni esika wana eza mutu ya makasi na anti ba serviteur bozoyoka ba pasteur boko bando ndoko teya boko sambela bato parce que omoni ntango yo ozosambelela moto esprit wana ekoki koya koatake yo soko oza prete omoni mama Martha alobi avana sambelela ye ngai na bandeki nano kosambela liboso avana touche ye mpo mobali na ye alamusaki ye nde yango wana place wana na sambela neke ekomaki te katanaki na bandeki nano kosambela liboso nayebisaka bino à maintes reprises même téléphone oyo ozozwa priez d'abord sanctifiez nano téléphone mama Karine Limbaya difuta abondaki likambo ya telefone toyebi yango bien batelefone oyo ezali terrible basatan nga telefone ta mosu na kota yango na sa armoire to na moni bakombata mosu na kota yango na sa armoire na nga namona yango te ta mosu na tiki yango na koyembaka miziki po telefone ezali moyen moko terrible ya mabe oyo bademo bazokotela sukolaka yango na makila Yesu lere nyonso sukolaka yango na makila Yesu ifo bokeba na bakado nazotuna baserviteur bozo répondre nga te nini tokoki kosala parce que likambo mama Martha moni eza likambo oyo tozotia yango na catégorie D négligence catégorie D eza réponse égale négligence pandi na ye donc azokipe nzoto nezomonana mobali aza boye tout ça faites attention ba conjoint na biso ata sambelaka te mais zala prudent yo ezali droit na yo kotika ye te po ya yebi nzambe te parce que Satan azokotela côté wana je vous dis la vérité ozozwa bataki côté wana na côté mobali to na côté mwasi moi j'ai fait ça aussi. Faut demander la sagesse de l'Éternel. Maman Oyaza très intelligente. Afukami ye moko azotuna nzambe. Okobenga papa Elite. Tu sais qu'est-ce qui s'est passé aujourd'hui? Lelo na fandi na mbeto na lali be na lali te na sa longe kaka. Nazoloba nani onga na kosambela na ye. Seigneur, nani ongana ko prier na ye na bando kanisa na benga nani mama Martha kuna pe azo sambela mama Martha azo sambela
Maman Martha zoloba Seigneur benga papa Eliezer. Ozomona. Mbala moko nazalaki kotala ba méditation na nga ndenge nazotanga ba makambo. Namoni message moko ye krr. Namoni Martha nga bia yende na kosambela na ye. Nano natali message na yete. Nalobi oya tinilinga message yende na kosambela na ye. Mbala moko natali message nga bia Dieu merci. Na répondre benga ngai. Eto benga naki. Eloko liboso nazo yebisa ya baba no lobala ngezaki ya mwana. Ngana lubi papa na nganda tindio lelo na sambela nayo. Ozomona. Nde situation za ya mwana. Azalaki na besoin ngana sambela pona ye. Basengi batu ba bima oyo bazana ba problème ya bibomba mi alingi ko bima te. Eningo lobela biso nini? Eningo lobela biso nini? Elingo lobela biso bozana ba problème na bino bobomba kayango. Ya mwana mama Martha bimi témoin oyo nyoso yebi kazana problème. Alobi même na problème nzoto na ye na fonctionnalité nzoto na yoki soni te. Likambo oyo ezali révélé eza susu na ntina te. Donc ekomi polele satana komeka ngo sute. Donc bosana makambo na bino mais neti mwana na ngai masika nande po tozana ba masika mibale lelo masika Virginie ya bombaka na yete ya koko beta ta descend tamba solo ya bombaka te il dit la vérité hein? Mais bino ba mususu bozana ba problème bunungo lobate na yebisi bino na kena liboso na ba serviteur de Dieu. Ma serviteur de Dieu faut renforcer. Prophète Jérémie, on dira yebaki aiki kolobelanga likambwana, faut renforcer likambu ya ba prière na biso. Ayebisa kinga déjà. Il faut renforcer yango. Faut renforcer yango. Ngabu tuna bana ko kanisa. To bana ko beta mo chaque jour menga na bolimisa ngapo. Faut na méditer, faut na méditer. Nazana besoin faut na zana ngamo ko pena yokela papa na ngai. C'est très important. Ba Moïse abanoke na bangomba Yesu pas akotika ba disciple ki. C'est que moi yande na yebisa bino peut-être na bano so na bino soki na su prophétie na solo na bino pendenge na tindeli bino lelo boyoki yango esengo na kati ya mitema. Ozomona, pas de serviteur, vous êtes les serviteurs de très haut. Dans son isusu mwa muke que na izo ebisa bino lelo oyo baponami na royaume baza bana nzambe oyo baye korenye na Congo tina mokili mobimba ndo nazo ebisa bino. Vous n'êtes pas n'importe qui. Nazo flatter bino te, mais c'est comment déjà. Les enfants de l'Éternel qui viendront régner dans le royaume de Jésus-Christ. Botala yango na 82. Somme 82. Bon, mon attaque pour nous dans la salité, nous dans la moyindo. Non, ne faut pas ça. Oh, ils ont l'intérieur d'ailleurs, papa n'a linga gawongi. Papa n'a linga gayo. Oh, ils ont la quartier intérieur d'ailleurs. Osomona. Ne vous en faites pas la façon que vous êtes. N'a pas là. Basu qui a pembe ba no yate. Et c'est nazo qui pas monter. Na ministère sur la pembe mais ça bien. Faut pas me soucier ko mata na niveau on a té. Osomona. Donc nde yango wana esengeli tozana bolingo nazongi susu na mama Martha nangina tunaka na ngai te nani aza na problème mama Chantal Beka azokamba biso lelo abimisaki sujet moko mama Martha pa kotaka koloba likambo wana ntango azoyebisa nga esalaki epe pasi mingi. Mama Martha, Mama Chantal, abimisaki sujet moko. Ya ba biloko wana ba mari de nuit, ba femme de nuit. Oya zana problème. Aloba abanga te. Ezalaki sujet moko ya bien. Problème na yo toko bunda yango. J'ai un papa qui est le plus fort du monde. Qui est le plus exalté du monde. Il y a un message bino. Bino bozo kanisa Jésus bino bozo mona n'importe qui, mais c'est celui-là qui a créé ce monde.
Parce que nzamba ça simple pour aller intimider c'est l'amour qui fait l'homme être humble. C'est l'amour. C'est ça. Oh, ça indication là ça que mutanzambe eza bulingo na qualité aspect na ye. C'est l'amour. Ozomona. Donc lelo bato ba no kofinga nga po alobi alinga ki bo sala ki bo. Menga na kolinga ngo ndaza na charnel te. Nazolo bango clairement. Ozomona. Donc basala nzambe eza kaka ba passer te. To sunga pe ba passer na biso. Mais en tout cas, tout renforcer le sous sanctification pour maman Martha et Romona sous-souté, tout sangolo moko à mon sous-souté maman Martha et Rolobaka na lingiga ka prophète ni non maman Martha a lobela ngo na volonté na été azo lobela ngo na kati ya vision na ye eza nzambe ndazo la kisa ye mais nzambe alingi ezala kaka prophète lité zaba lingi biso tout tozala na prophète li na kati na biso Emmanuel azala na kati na biso pourtant tozo sambela c'est lui qui fait son travail qu'on appelle Jésus-Christ de Nazareth yenda zo sala musala na même ngape na sambela kati même ngape na lokolo maman Marthe paso mona na zo sambela maman Marthe moni papa eli na kati ya libota na ye na zo sambela amoni que na zo sambela moi aussi j'ai pris. Maintenant, Sabino, la puissance des divinités est trop mystère. Nzamba lobi, ce nom-là est grand et mystère. C'est au nom du Père, du Fils et du Saint. Donc, et ça, la rotation, mon côté ne peut pas. Nzamba kanga ne mutayebi secret na moye moko. Nazo Sabino, c'est un nom trop mystérieux. Au moins, Fils, azo salam sana, le Père azo salam, mais bazakaka Nzambe moko. Il n'y a qu'un seul Dieu. Nzambe moko kaka wana. Mais la fonction na ye à ce jeu barol moko terrible oyo mukile ko comprendre te o kanisa ngoti o yoka na mutu passe o kanisa o yoka mutu passe po nzambe baye bagaye mobimba te ozomona donc côté wana to linga sikoyo mama Martha lo ba passer basambela ngai sikoyo mama wa banaki ko sambelela ye ba demo ba côté la ki alembi po azwaki attaque yangona basala nini photo préparaka tango lamuki na tongo préparer biloko wana na prière sanctifier na makila Yesu sanctifier bulimo santo nzambe na yo nde komona nzela nyonso ozokende eza malamu makambo na yo nyonso ozokende eza bien ata batake ezali me ekokoka yo te ozomona nakanisi eloko na naloba na eloko nyonso ndenge naloba awa et ça, tout ça, il y a la foi. Pour vous dire vraiment la vérité, il faut que nous renforcions notre foi. Endirons notre foi. Vous voyez, il y a la foi. Pour maman, Martha, so mona ki kaka ngafu na sambela. Et puis, groupe nous se bandi ko sambela, mais ba demo ba e ko convaincre bango. Si ezala ki ngafo na ya ko sambela. Mais mubale na ya ko lamusa. Eza malamu te eza nzamba zolo wana ezali catégorie D pour catégorie 3 oya mona ni mundu ndanga na za suna royaume te asa kufa na ekala ko bima na royaume oso kufa kinayo oyaka no wana oza no wana te bazomona nzoto na yo bazomona zoloba mais yo moko yebi ko so bima na yo osepelaka no nango te catégorie 3 là ça ne va pas. Papa chaque ça fabrique en côté, tu fabriques en côté. Là, ça ne va pas. Mais deuxième catégorie, des négligence, totalement négligence, impudicité, abomination. Mais catégorie 1, oya liboso, ndezali, nzamba bombi biso na logo na ye, na kati ya Emmanuel. Biso nyonso, tokota na kati ya Emmanuel, oazali papa Elinzeza. Papa Elinzeza mona ni ndako, logo, une maison. Biso tout kota na kati ya ndako wana et pas Jésus Christ aya kosala mosala na ye. Donc tout ça la batu ya catégorie 1. Donc le lot de matin ya moka bien pour na likambu ya nani ya intercession ba passer donc bo changer ce système moi moke
bana nzambe pe bakoki pe kosambelaka zela na lelo mozo lobelanga wa mwasi wana oyo abandaki kosambela ya mama Mat loba nanu place ya mwasi wana na abanda kosambela mpo na nga na donc RSP mopepane memaki kuna ye nde abanda kobondela mpo na nga abanda kotianga maboko après esilaki te bazongisaki bato mosusu ngai natikaki wana bato mosusu batikayaki wana oyo efale bacontinue priere siko ifale siko babandela susu priere pour la deuxième fois ye azalaki lisusu te nde ngai natuni wapi servante de Dieu abanda kosambela mpo na ngai nde balobi bademon ezalaki na kati na yo yatakaki ye yango afandi kuna. Voilà. Sikoyo nake na bamama ya royaume bamama mpe baza victime ya bataki ya franchement parlant tokomona bino bamama na kati ya royaume bozobima mingi ya bamama nde babimaka trop bademo oyo baza na kati ya bato misusu baza koaffecte baninga mosusu bazobebisa bafoi ya bato mosusu donc naza concerné vraiment nga na papa na nga mpona likambo bamama bamama mpe baza bato oyo nzambe asali nzambe alobi asalaki Eve azala aide ya mobali lelo eglize ya Congo emonani na mwasi alaki voile po mwasi wana ye azala aide ya Jésus Christ avec Emmanuel azala aide mais mama aide na ye ezaka mpona kobota te kobokola te mais aide na ye asunga mobali na ye po mobali akokoma na faiblesse yango nomoni Jésus Christ yango na Bible ezoloba même mpe nzambe pesa alobelanga yango honneur ya mwasi ya mobali couronne ya mobali emonanaka na mwasi na ye couronne ya mobali emonanaka na mwasi fo azala modèle ya parole ya liboso yango wana soumission nakomikitisa nde ye akosunga mobali lelo mwasi oyo tozolobela ezali Congo église ya nzambe nde église yango na Jésus aye po apardonne mwasi na ye asanctifie Congo tolati makila ya Yesu lelo Jésus asepeli Yesu abando sala mosala na ya bando brise mokilo oyo eza mpona Congo abando brise mondo eza mpona yo Congo yango na Congo fozala épouse moko formidable kindumba te buzoba te bacolère te buzobazoba te mais Congo photo fan de la prière oyo ezali Jésus Christ asepela il est le mari du Congo soki lelo bobandi konie ngai boza konie Jésus te yango na tindeki message moko eza wana moto oyo alingi ngai te alingi mpe Yesu te moto oyo alingi ngai te alingi mpe Yesu te akangeli mpe Yesu kanda nde yango ozomona ke Yesu akosepela mpona bino alliance de Dieu s'il vous plaît mais eza kaka basi te mibali mpe baza na kati ya église wana ya nzambe yango ozomona défaillance ke babamba bazosambela bademo bazokotela bango parce que tozozala modèle penza ya libala te s'il vous plaît tozozala pena modèle ya libala te nanga moko pe na mitie na kati devant papa na biso devant mobali na biso Emmanuel jugement eza Emmanuel aye mpona jugement soki na arrivé bokozosepela te mais fo na rappela biso po fo tobanga likambo ya parole mwasi mpe aza aide mwasi mpe akosambelela moto mpe akomi bien bademo mpe bakoki koatake ye te bakokotela ye te soki bazokotela ye pourquoi po totala makanisi na biso po totala mitema na biso
Po mutu moko aza mutu mabe aza ko affecter ba mama nyoso ba papa nyoso na royaume. Po na nationalité na ye. Bon, na anzi kuna ekoki parce que temps pesa normal. Alors, papa, Oui. la femme vertueuse est la couronne de son mari. Proverbe 4. Eza na verset nini na chapitre nini? Eza na Proverbe 12, verset 4. Proverbe, eloko moko elenga na motema nazoyebisa bino sikoyo ba mama na ba papa. Tout de suite. Verset Proverbe nini 12, hein? Proverbe 12. Proverbe 12, verset 4. Ok. Tanga yango yo mtolobi. Verset 4. Ok. Proverbe chapitre 12, verset 4. Totangi na kombo na Yesu. Une femme vertueuse est la couronne de son mari, mais celle qui fait honte est comme la carie dans ses eaux. Nani akoki kuexpliquer différence? Amen, papa. Amen. Maman Magdala. Amen. Balobi, femme de valeur, femme oyo aza fidèle, femme oyo aza honnête, femme oyo azali honneur ya mobali na ye. Mais oyo azali fidèle te, oyo azali honnête te, oyo azali na bolingo te, aza lokola aza na malade, aza liboma, aza normal te, aza malade, eza ko détruire nzoto na ye, vie na ye, na ba comportement wana aza nango, eza ko porter ba malade, ba situation compliquée na kati ya vie na ye, même na entourage na ye. Mais moi si oyo honneur, oyo azali moi si ya valeur, ye apportaka joie, apportaka bénédiction na kati ya famille na ye, na entourage na ye. Yango nde na akoki koloba. Merci papa. Une femme vertueuse est la couronne de son mari. De son mari. Olobi ya solo, mais po yozo sangisa famille na tout ça. Olobi ya solo, nyo solo beza bien maman. Merci mingi, mais Bible zo pointe na mubali na ye. Ndiango na nde na solo ba mubali wana za Jésus. L'époux est venu être marié avec son épouse. Donc il faut tozala une femme exemplaire, modèle Nanzambe. Comment être modèle Nanzambe? C'est qui respecte la loi de l'Éternel. Pour tozala modèle ndenge Bible ezoloba. Nana kokoyeba susu verset mususu. Ponga nzamba sa ayebisa nga na lere mama mondemba kotaka sika. Nzamba lobaki na nga soki mwasi na yo azosunga yo te na likambo ozosala eza mawa mpona oresir. Akuzongisa nsima mingi. Naloba ngo na nani moko tosalaka na témoignage ya mama mondembe. Nzamba ayebisaka ngango nalobaka ngo pe. Yango nozomona mpona mission toza nango ya royaume ekokisama. Parce que le mari est déjà là. L'épouse c'est le Congo. Toza susu na ntina te tozonga nsima totala makambo eleki. Ntina na biso ezali tofukama tolela vraiment que Nzamba changer ma comportement. C'est ça que moi aussi je pleure beaucoup. Nous portons un corps qui fait toujours le mal, qui pense toujours mauvais. Nous portons ce corps-là. Nde yango na corps oyo Yesu aye ko brûler yango po tozwa corps mususu. Donc vraiment s'il vous plaît, to changer le comportement. Yango na mama na oyo ayaki pa sambela pona mama akokite azwi attaque. Otoyeba ke ba jaloux baza pembeni na biso. Bana nzambe mingi bazwi attaque bazobima. Bazobima po bazwi attaque. Ba raisonnement na bango changer. Na bino pe ba mususu bozana na mitema na bino zo sala dugu parce que bozali ko comprendre te. Tala oya tuni nga question lobi.
mais il y a témoin dans Rabiso, mais à ce qu'on a que Jésus va le bien aux alabas, mais il y a témoigné Jésus. Au monde que, et ça faut n'a été, et ça Satana, à ce bundisa bananzambe. Satana, à ce bundisa bananzambe, mingi. Alors, faut tous aller prudent, faut beaucoup déclarer, N'assemble là na maman Marthe, donc ici là déjà, ça va. Na côté nzoto na ye nzambe azosala solo pe makambo susu emoni samaki akobisa yango omoni mabala mingi yango na pe tomonaka ke mwasi na mobali bazokana te po kote wana ezosimba te mobali azolela mwasi azolela bocomprendre ndenge tozoloba mais nyonso eza kaka ennemi juré po nzambe asalaki motu parfait ntango asali création nyonso alobi je créé le monde parfaitement. Pourtant, il y a des choses. Bon, ndenge ni tozala bato mabe na miso ya Nzambe. Ça, ce n'est pas bon. Donc, royaume, tozaba excellent, exceptionnel ya Nzambe na mabele po Nzambe apodi mboka oye aya komimoni sama eza Congo. Ba elembo ya Congo eza ibele, les lions de Juda. Ezalaka na Congo ndazala ba lion ebele. Ba lion na biso keti na ba Afrique du Sud ke partout. Ba éléphant baza mingi na Congo. Okapi azalaka kaka na Congo. Tozana ba makaku baze bele ba bomi me basilaka te pour montrer que quand la forêt est remplie des animaux sophistiqués, ezola que cette forêt on est à Congo. Ya wana Nzambe abengaka Congo zamba ya David. Pour nous ne sait le côté Nzamba lobaka Congo n'a rien encore fait. Abenga ngo zamba ya David, la forêt de David. Pasa na ngo zamba. Na zamba kuna ba nyama ba animo bisote ba animo. Lion pasali, on se comprendre. Il y a on se mona que la sagesse de la parole de l'Éternel. Non. Donc il faut au compte na mozindo. Ya molimo santo. Mais biso tozana ye. Na nganti na ozong sa liloba. Nana za na question ninga loba pona ngo tema na ngezo loba. Nana za motuna. Amen, papa. Amen. Bonsoir, ngai maman Monique. Alléluia. Naza na likamo na lingina témoigner ce qu'on permettre ngai. Oui, maman. Bonsoir, le peuple de Dieu. Ezali ngai maman Monique. Na lingina témoigner o Nzambe asali ya munene kati na mwana na ngai. Bon, ezalaki semaine ya les 3 na kobosa na badate pour le col ezalaki vraiment pas semaine pour nanga na vivre semaine mo ezalaki difficile. Elikamo ekomaki na mwana to na ebe ekuti ndenge elikamo ekomelaki te. Na bengaka papa Eli mwana azalaki na vacances na baninga na ye akweyaki maladi kuna. Eza na bruit mo ezobima wana. Ondere télévision. Non. Eza na bruit mo. Naza esika télévision eza te. Ça va bokanga ba micro, s'il vous plaît. Loba na maman. Nabengaki papa Eli ngabi papa Eli mwana akendeki na vacances azwaki maladi kuna bamemi na hôpital. Bon, nazoluka kutu ba billet na butu wana ebenge papa Eli po tokende na mwana ngai na province azalaki. Papa Eli pa ebi nanga problème eza te so okomi pesa ye kaka mai opri opesa ye mai amila. Na butu wana pe toluki ba billet zwamaki te mobali nanga alobi bon na mwana bi tozwaka voiture tokende na mwana ngai. Tolongwaki na ba 20h30 tokoma ti na mboka ngo na ba 6h30 po tozalaki kopema pema na nzela. Tokomi ti na parking hôpital yango tozeli ti 8h. Tobengi na hôpital po tozwa rendez-vous lokola ba covid po tokondo tala mwa esika azalaki. Bon ba vacances na bango fallait sila le 9. Donc ba sila le 10 pour le 11 ba libérer ndako parce que ba camarade ne faut ba zonga. Donc mwana mwa etikala ye moko ezalaki te. Ba ke biso tokena mwana nga kuna. Tokomi pe na hôpital yango na tongo 8h. Tokeyi tozwi rendez-vous tobengi bakotisi biso. Toke mwana pe mwana pesa azalaki na chambre. Tozeli ti ba 10h ba médecin tant ba ye tosona ba médecin so kanzaka nde toyo tokozwa mwana pe tokozonga na ye. Gabi bon bazalika ko perfuser wana tokute pe na médecin bio c'est bon aza stable mais moi to pesa bino bokeni za te ngabi pourquoi
abi te po tosalaki baexamen toyei komona ye aza na tâche moko na se ya motema bazobenga yango soki papillote. Abi aza na tâche moko na motema, mwana azala na problème motema te ndenge aza na tâche moko. Madame donc biso moyen tosala yango eza te, fo bazonga na Paris kuna baza baspécialiste basalaka makambo wana. Vraiment mpa nazalaki vraiment namonaki te, natiaki kaka foi na ngai na liboso ngai abi Nzambe ngai naza na esika mosuka kokende te, likambo oyo ngai nayebi place ewuti te, nabandi kaka kosala badéclaration wana. Tofandi wana tozwi esika moko kolala tozolala wana, ezalaki le 16 ekomaki le 16 bamédecin babi donc fo batransfert ya sikoyo na Paris mais fake na hôpital mosusu bakoya na ndako te. Après sikoyo fo assurance ejoue ezalaki hôpital te mpenga azongisa mwana mpe assurance omwana nanga lokola asala na baassurance ayebi ndenge elekaka asali baassurance mosusu ezala na bakarte ble nayebi ndenge elekelaki wana. Abengi bango après assurance abi oui ok donc vendredi mwana okende na avion biso tolanda na biso na voiture, bazwi mpe na infirmière moko bapesi mwana bango badekole tokendaki na hôpital na 9h na 10h baye kozwa mwana na infirmière wana ambulance bake na aéroport, biso mpe tozwi nzela na biso na ba 10h tobandi koya bango bakomaki tobakati na hôpital akomaki 14h biso tokomi 19h toleki bamona hôpital toketala ye abi nanga ke bakomaki bien tokutaki kutu azolia pe ngai bosiko médecin aleki o médecin aleki te nga pe tosali bon ezaka na ville na biso tozongi na biso pe sipota médecin sikoyo ayaki na poko ya kotala ye atali dossier na yebi ke vraiment oza bien mais tomoni problème ya cœur oyo biso moyen tosala yango eza te fo batransfere na hôpital moko na département na biso kama eza ya monene kwa lolobi samedi fo kende kuna. Donc nazalaki su namonaki nde na kosala te, nazalaki kaka kosambe nazobenga kaka papa Eli ngabi papa Eli ozali Nzambe royaume nga aza na kati ya royaume nakoki kolela lisusu te, kanisa ngai na bolamu mpe ngai nasalaka kanisa nga papa pourquoi likambo eyela ngai naza na kati ya royaume naza na kati ya ndako na bandi kosala badéclaration wana ezalaki samedi batransfere mwana siko na hôpital oyo nazoloba wana ya monene bakomi kuna alali samedi dimanche na ntongo bamédecin de garde baye kosala ye échographie bamoni mpe tache wana babi bon bakosala yango sikoyo lundi bakokende sikoyo bakotisa ye tio na kati bakende otala soki eloko ndenge eza na kati ya motema. En tout cas lundi wana su na bandi kosala kaka badéclaration nazoprie kaka mpa Nzambe après sikoyo bafo basala sikoyo pardon mardi nde fo bakote sikoyo tio wana batalaki yango sikoyo lundi bamoni tache yango sikoyo mardi fo bakotisa tio wana ezalaki donki lobi fo bakote tio wana ti batala eloko yango papillon tonge eza nini eza na pembe na motema. Ngai sikoyo nasali boye ngai nabandaki kaka kosambela kaka kobelela kaka Nzambe. Après sikoyo mardi na ntongo ngai biloko bakosala yango baki bakozwa ye na 10h ngai na ntongo nalamukaki nakendeki nakomaki kuna ba 9h soki 50 nakomaki kutu mwa retard ntango na ye kokoma nakoti na chambre mwana mama ya bilanga te babi bakozwa ngai na 10h30 ngai kuna nazoya retard nanga ti na kokuta oyo oza te nakoti mpe toprie na ye wana tokomi ba 10h15 boye namoni infirmière aye baye kozwa ye bakene na mbeto bamemi bake na ye nga mpe natikali kaka wana bandi koprie kaka nazwi video ya papa Eli oyo ayesu anyata liwa natiaki yango nabandi koprie nabandi koprie koyoka kaka baprédication naza kosambela kaka nga mona kati ya chambre ti ekomi ba 12h mwana azozonga kaka te namoni sikoyo infirmière moko aya koti na chambre abi na ngai nga tuni madame abi na azongi te ngabi na azongi te abi madame ezowumela abi te ntango mosusu bazwaka bango avant mais ntango kokoma ntango mosusu bato mosusu bazalaki yango ezwaka temps tokomi ti ba 12h25 bamona moni sikoyo baye kokotisa mbeto okoti mbeto tana infirmière bakoti na mwana sikoyo na ntango azotuna infirmière ngo ça va sikoyo infirmière atalinga aseki namoni mpe mwana mpe azotala nga azoseka ngai ntango infirmière sikoyo akei nga tuni mwana ça va eleki bien abi na nga mama basali ngai yango te ngabi nini basali yango to banile ngabi banile ngo mpona nini abi ntango médecin azosala échographie wana amoni susu eloko yango te abengi na responsable na bango ya médecin azalaki kuna ya cardiologie batali eloko yango eza susu eza disparaît donc basali nga opération wana te eleki lopa nazalaki na chambre namoni eloko ya likolo donc namoni nayebi ute namonaki te nabandi kaka kokumisa Nzambe na chambre wana nabandi kokumisa Nzambe nayebi na mwana nanga to bando prier nabandi koprie wana ngabi sansali ya sola bilanga oui mama banile bamona sali bongo nakumisi kaka Nzambe lokola nazalaki na bakusa kosala na bimi na ke na ngai
tana zongi na ye na ndako na bandi kosambela ngabi bon totala so baoloba nini. Après le na tonga benga o mama médecin leki ya rien babimisi ngai ya kozwanga nake kozwa ye toza na ye na ndako mpona kola santé eza nano na récupéré toza na ye so akomi bia kozonga ya na kumisi nzambe do likambo moko donc o na yokaka me nga moko na vivre yango live ya na zo témoigner vraiment que papa Eli azali Jésus Christ azali nzambe penza donc totia mitema na biso azali nzambe tomona nzoto wana te tomona nzoto papa Eli te aza nzambe sans frontière, amen, amen. Sans frontière, notre témoigner nzambe bazana na ba doute ba o bazo douter ba ndima likambo o tozana nzambe wa kiti na mabele papa Eliaza nzambe za Jésus Christ ya solo penza bandeko na ngai na yukaka makambo ngamo na vivre ngo lobi na chambre mwana zana awa na ko passa ayebisa bidonenge likelaki na chambre nazalaki surpris mobali nango tazo comprendre tazo ba koloba te ngabi moni nzambe ngo na fuka milaka wana ye wana mtasali yango mbaloba ke mwana aza eloko mona motema nazali kolia te ngabi na kolia malamu tina kozwa résultat mwana na ngai lundi wana ta mwana tindeli ngai message ke mama ba kotia ngai chomo na kati ya motema batala ye azozo nka au sérieux mais nga nazomona ngo eza grave azoba motema akeza problème motema azaki na cardiologie wana lundi wana penza tuka nazali kodekaye naza koprier nazobelaka papa Eli nzenza Jésus Christ de Nazareth oza na mabele nga na moni yo na sololi na yo ndeni nga na bandolela jamais okuti basalaka mabe yo zopatela bango kaka o biso toza na sa makolo na yo na kati ya ndako na yo non donc tisiko bamédecin bazo comprendre te comprendre te babi monsieur on annule parce que tomoni eloko te toza na mwana azali awa yana lingi kaka na kumisa tokangama na nzambe oyo satan azotake biso me toza na elongo mpo papa Eli alalaka te mpona kobondela mpona biso elongo nga na kosenga nde biso tozala na foi na biso nde mte kosala tozwa makambo seri totia foi na biso nga natiaki foi na ngai nabayaki naza na esika mosusu ya kokende te kaka papa Eli ye nde azali nzambe na ngai oyo nga na ndimeli tala résultat epesemeli ngai yango naye kokumisa nzambe natomboli nzambe nazomona kutu ndenge nakokopesa merci te oyo aza na nyonso eloko ninga na kopesa nzambe oyo nzambe aza nango te Alleluia alleluia bona nzambe opesaka motema na ngai Amen. merci mingi nasukisika wana Amen, amen. Médecin sans frontière, amen, amen. Amen. Amen, papa. Chapelle de guérison et de prospérité, Eli Nzenza, notre Père, notre Dieu. Notre Sauveur, sans frontière, Hosanna, Hosanna. Merci beaucoup à Toko. Ce qui prophète a silisi liloba, nani susaza na message pour Nicolo Toloba qui toza na ba témoignage. Nani Papa? Hein? Oui papa, pasteur. Oui. Nazana moi lomo kena lina loba et vous en aurez mukuse. Si on se permettre là. Oui papa, tu es prêt. Merci pour m'accorder la parole papa. Peuple de Dieu, j'ai une toute petite révélation que je vis ce lundi à 5 h du matin. Lundi le 16 à 5 h du matin. Et ça m'a rêvé, moi, à me coucher. Mais Dieu m'a montré le bébé Emmanuel. J'étais dans un cours, dans un lac dans le port Mogo. Ce qu'on a quatre le port Wana, Namoni, moi, le Mogo bébé, il faut ça entre une année et demie, il y a 2 ans. À ça, au temps, moi, on a dit au temps, la sika, mais le port, on a simbi viande ya corne beef bafongola nzanza
sikoyo ya simi musuni wana kone bifu ndenge ezalaka kare nango na loboko na ye aza kokima nango mbangu sikoyo mwana mosusu na nsima ne ya mwa mokolo ke ye aza kolanda ye po akengelaka ye azosurveille ye ndenge azokima na viande wana ya kone bifu viande yango sikoyo ezali na loboko ya gauche viande yango ekwei alokoti yango alazwi yango azongisango atiango na sani ezali liboso na ye sikoyo image yango elongwe namoni mama moko avandi asili maboko na ye natuni mama wana bike mama wapi mwana za wapi alobi na ngai ke alali daya kutu mwana alali alie eloko moko te alie te alali kaka bongo sikoyo nga nalobi mama soki alali parce azali fatigué po akimi mingi asakani mingi aza fatigué ntango nalobi bongo mbala moko nabimi na songe wana nalobi seigneur olakisi ngai bebe alali alie te. Cela veut dire quoi? Mais Nzambe ayekoloba na ngai na motema alobi na ngai ke bolisa Emmanuel, bolisa mama bébé Emmanuel. Amen. Et le même lundi, nalobi te tika nakende kokota na site na PayPal natindela Emmanuel quelque chose. Ça m'a marqué. Bébé Emmanuel, biso mutu photo lisa ye. Ndenge ba révélation pesa marqué bébé na biso, oui. Nzambe atalisi yango lundi na 5h du matin. Bébé Emmanuel alali aliété. Ça m'a dépassé. Quand le dit non, pour asakani mingi azali fatigué yango alali na ye. Mais tant na ye kolamuka na rinani na bibi na songe wana esprit lobi na ngava ke bolisa bino mutu bokipe bébé Emmanuel. Ndenge ka alobaka na minoko ya bandeko mosusu. Bandeko na ngai to négliger te bébé Emmanuel aza na chance na biso na royaume. Biso mutu faut tokipe ye. Message ezenoka yango wana tika ete kolo azala kongo. Amen. Vous allez tomber. Soko tandi kaka cher okoyi do oyebi ntango Nzambe azoba na Moïse po baobeyisaki Nzambe te. Nzambe apesi bango bamaladi. Nzambe aloba na misala ekeko ya nyoka batala nyoka me batala nzoto na bango te oya kotala nzoto na kokufa. C'est ce qui s'est fait ici. Donc yango nde nazoloba lango siko na contraire. Il ne faut pas voir ma chair mais tala na kati na nga oyo Nzambe azoloba. Concentrez, méditez-vous, sachez bien que Jésus-Christ est avec vous. Yesu azato yo lali pongi yazana yo. Yamona ba pasteur na critiquer mais ba tel évangile bien pénétré. Pourquoi ba qui est ce Dieu là? Ba ça évangile bien vraiment te malamu te bien te. Ba bominde mukile. Il faut savoir qui est Dieu. Dieu est celui qui est. Yo mo reposant Nzambe po yazana kati na yo. C'est exceptionnel. À la fois, yandengwana muto azeki na malade o emonani. De côté mamone comme na troisième base à l'opération emonani susute. Fona ye na ko senga Nzambe na ye. Sa foi l'a sauvé. Foi na ye est sauvé ye. Mais tout la paresse et on a des parce que d'abord elle croit qui est Elinzesa. Alors bien on a combo mususu te. Ozomona tolandi pe témoignage ya maman Marthe.
ozomona nzambe alobi oyo akosalanga mabe eza kaka mpona kozwa mbelo kotuba motu te mais critique na yo Merci eza mpe papa mabe Elinjeza ya kopesa nga pe bana liloba nzambe ntango oza kokritike pe ofrape parce napesi que mbote satan mutu na bandeko kokota na nyonso critique wana ya royaume. donc lelo kosutuka kokomi na baproblème Ngai ozoyeba te nazali or que yo moko nde papa Christian omibekisi Elonga Papa napesi yo liloba. naye Amen. kotemoye ndoto nazwi mikolo oyo kaka eleki quelques jours passé. Nazalaki ya kolala na mimoni nazalaki na ba accompagné na ba fille moko mwana mwasi moko na mwana mobali moko bayebisi ke biso tosololaka na nzambe. Abi bino bosololaka na nzambe. Abi tokende komona ye. Nabi bo tokende. Tobandi kotambola. Après nga natuni bango. Est-ce que nzambe ngo bosololaka ni azali mondele to moto mwindu? Bango balobi na nga ke azali moto mwindu. Aye tala nde balakisi ngai carte. Eza ba carte kaka prépayé pona kokota na bus. Ezalaki na photo ya mwindu moyena mona ngo pe longi malamu ezalaki te. Ali tobandi kokende. Tango tokomi esika tobanda kokende, mbala moko papa Elinjeza abimeli biso pa boy na liboso na biso na bato wana. Allez. Alobi, voici le fils de Dieu. Donc alobaki yango pona ye moko. Ngai pe nalobi, papa. Mbala moko na fukami. Et papa alobi na ngai, est-ce que ozwaki information na tindelaki yo? Nalobi te papa, nazwaki te. Nalobi ça va na kotindela yo jeudi. Tango alobi ka bongo pe ndoto ekatani wana. Ali na tongo na lamuki. Tango na tongo na lamuki na baluki muke sima nango nazwi telefone nanga natala. Nde na ye komona na message papa Elinjeza tindelaki ngai ezali ya jeudi le 12 août kaka ya sanja oyo toza na yango 2021 oyo. Ngalobi en tout cas nazaki étonné. C'est que continuité ya message oyo papa Elinjeza atindelaki ngai. Yango wana nazalaki nango ya kotemoye epai na bino bandeko na ngai. Pe na kobakisa boye. Na ba oyo nyonso bazali ko continuer kotia mitema na bango mabanga pona papa Elinjeza oyo ngai nazoloba na bino botala ye na nzoto oyo te azana yango. Ezali le Seigneur Jésus-Christ ye oyo. Do nzambe kati na biso Emmanuel ye oyo. Ba oyo nyonso bazali kosambela nzambe ya solo. La preuve ane ke bango wana bazalaki bato na biso tozalaka na bango te. C'est que basambelaka nzambe ya solo. Etango bazali ko mema ngai na ye komona ke ezali kaka papa Elinjeza nde nzambe oyo bango pe bazali kosambela. Yango wana botika bandeko na ngai kotia mitema na bino mabanga. Pote nzambe pe aza capable ya kuandixir mitema na bino pote bondima lisusu te parce que toyoki mingi pe tozali ko continuer koyoka ba témoignage. Yango wana nazalaki nango ya ko témoigner ya koloba na bino bandeko na ngai. Botika bolongola mitema na bino mabanga. Bosenga na nzambe alakisa bino. Toyamba ye, toyoka ye. Tosalela oyo azali kosenga na biso po aye na mokili pona kobikisa biso bane Congo parce que toza peuple Jida et puis mokili mobimba.
yango tina ya koya na ye totala ye na nzoto oyo aza na yango te. C'est le Seigneur Jésus-Christ lui-même et c'est Dieu lui-même. Merci. Yango kaka nazalaki nango ya kotemoye liboso na bino bandeko nanga. Natondi Nzambe mpona liloba oyo papa Elinjeza osili kopesa ngai. Lokuma sanjoli ebongi mpona yo mpo toza Nzambe. Nazongisi maloba na kombo na Yesu Kristo Masiya. Amen.